Agua, suite fait y a maravilloso. Yo como al solo. Agua, suite fait, papa, France. Solution est allée. Ngai mama la bino na zaki na passe na passe na bana la pondité. Ben somni la nyonso et mon royé de bimsa pa pota penzati na liboso na mbosso biso basi na boyo na mosso ni tepo za malali. Et lié kinga na kati et bimti na kibanda ti na msopo a biso basi. Ko la la pondité mon costa ko soir. Mais trois jours kaka na jui bido kaka moko na melaki ya papa François wana bakita ya ya bokoko. Na jui déjà solution na komi ko la la pongi na komi ko lia bien nausée sili. Que soit appelé Sili Mbalamoko, donc solution est allée. Ceux qui nous t'assurent, quand ça vient, on va coco, quand ça mate, yaka, ce qu'on a passé malade, donc on a ngaï, nazaraki, yaka, on reçoit solution au bika. Oh, les gens de Golanga, moi, si tu y en a un awa pour les attaques à thrombose. Tout le temps, déjà, moi, mingi, la qui est babissi comme sous la jupe et là, le bicoté. Ya onto ye na ye awa tomoni ke bapesi ye bakisi tokei tanto zonga tolingi topesa témoignage ya malamu nakomisi nzambe banazwa malade ya mokusa banazwa malade ya mokusa ekokisa ina ne na sedima nazotambula natomoni lwana mbimba bana bashibebishi mbongo na mbimba za kongo eloko mokote Centre traditionnel naturel docteur Afonso 100% natural! E o segredo das folhas?